Ba tata, ba mama, bandeko, topesi bato nyonso mbote kuna na Luango na Dioso, Kongo Mfa, Kongo Mavula, Kongo Ngele, Kongo Braza, na Angola, na RDC. Ngai kombo na nga Clarisse Akwala. Lelo tozali le 17 juillet 2022. Le 16 juillet 2022 na chaîne oyo ya Israël Numazalai basalaki émission lobi. E na kati émission oyo bango basali mpo na bato oyo bayebi sorcellerie ezali nini te, bakocomprendre sorcellerie sikoyo. Nalakisa nani bino oyo livre oyo ezali ivoirien moto akoma yango, livre ivoirien oyo okoma na ye Groud Gilbert, ye moko azalaki na kati ya sorcellerie. Maintenant ntango asali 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 sorcellerie, ayi komona ke ye moko ayi kodécouvrir ke azalaki na kati ya sorcellerie, ayi kosala sikoyo témoignage na ye, c'est-à-dire akomi koexpliquer bato ndenge nini bakosala bondoki na kati ya bamboka. Ezali bande dessinée, asala yango sous forme ya bande dessinée. Donc azo expliquer bato ndenge nini bango bakopumbwa, bakosala sorcellerie na kati ya bamboka. Awa ezali mpona kopesa réponse na Edim Kai oyo akanisi ke mot sorcellerie ewuti epai ya Clarisse Akwala. Oyo Groud Gilbert ivoirien moto asali témoignage na ye ndenge nini bango bakoloka bato. Omoni maintenant, mpo na sikoyo kocomprendre bien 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 ndenge nini makambo yango elekanaka, bokoyoka sikoyo témoignage oyo Rostel Bako apesi le 16 juillet 2022 na pasteur Numazalai, na chaîne oyo ya pasteur Israël Numazalai. E kaka na kati ya émission bango basali wana, ezali plus de 2 heures du temps. Bokososola maintenant ndenge nini Congo efonctionnaka, politique ya Congo efonctionnaka na kati ya sorcellerie. Donc basalaka politique te, basalaka sorcellerie. E ndenge nini Fai Monama azofonctionne na kati ya sorcellerie. Awa ndenge tolobaka ke bacarte nyonso esi ebetami, bacarte nyonso esi ebetami. E sorcellerie toujours okoyeba yango na nini? Moto oyo likambo ezali ya ye te, aye kozwa yango na makasi. Eza lokola Fai, makambo oyo Fai Monama azosala. Awuti na Ukraine, ayi kokuta bato basali bazosala makambo na bango oyo babengi bacombattant, parce que bango basi babunda-bunda déjà baguerre kuna na Congo. Baye na badiaspora, bazo bayebi eloko nini bakosala, basali eloko na bango ke bacombattant. Maintenant ye Fai Monama aye sikoyo boye na eloko babengaka nini, babengaka lokuta na ye na bondoki na ye. Bondoki elingi koloba ke moto aza na nko oyo akokamata eloko ya bato na nko. E sikoyo makambo nyonso sikoyo boye esali sikoyo choc en retour, parce que soki yo oyi kozwa eloko oyo eza ya yo te, bato babandelaki yango bazali, yo okoma ozwa eloko yango na makasi, okoma ozwa kikamba ntango na makasi, okoma olinga obebisa image ya bato babandaki mosala wana, okozwa choc en retour. Yango wana sikoyo ye Fai Monama akoma ozwa choc en retour, effet boomerang, c'est-à-dire lokuta na ye, sorcellerie na ye, mangungu na ye oyo ya kosala wana ekoma ozongela ye moko, ekoma ozongela ye moko. Efai Monama azwi baproblème na bato ebele, azwi baproblème na Sadio Morel Conte, ndenge Sadio Morel Conte abandaki résistance na ye depuis na kati ya Congo, ye ayebi te ndenge Israel Numazala abandi makambo na ye na kati ya Congo, aye nango na kati ya badiaspora, ye ayebi ndenge nini abandi yango te. Barostel Bakwa babandi makambo na bango ya kicombattant, ye akomi koyaka kowelisa. Et maintenant sikoyo boye, ye moko akomi koloba sikoyo nini? Ke nga bamanipule ke nga te, bamanipule ke yo te, bamanipule ke yo te. Yo nde okoyaka kolakisa nko na yo, likundu na yo, bondoki na yo oyo obotama nango, oyo bapesa yo nkombo Bitumba. E ye Fai Monama Bitumba, alias Bitumba, oyo akenda ko akende epai ya nganga, akende epai ya nganga mpo na azwa bakisi. Bakisi oyo akenda kozwa, bakisi ya domination, mpo na adomine bato oyo bazosala makambo na bango oyo ayebi na mutu na makolo te. Esika oyo asuki, osuki ndenge ozali wana. E ye Fai Monama wana azali ye moko te, aza na bato na nsima, bato bakokosa ye, baza na nsima na ye wana. Fai Monama, Fai Monama, yo koyaka koyiba bafoto ya Clarisse Akwala na ngbata yo. Etango na ngbata yo, ozalaka yo moko te, ozalaka na moto oyo mosusu oyo mpe na ngbata ye, kombo na ye nani? Herve Bantimba Lipasa Lokuta, alias Vieux Bougie de Saf, na nkombo na ye oyo apumbwaka na butu oyo pakasa. Bandoki ya Kongo bango wana, bato basi baboma boma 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 bato, bato bakanga mboka, oyo basalaka politike lokuta na ngbata bango. Fai Monama, na ngbata yo na bafoto na nga. Mosusu nani? Albin Lesembe Simba Sak, kuna na kati ya Congo Brazzaville. Lesembe, Albin Lesembe, na ngbata bango. Na ngwata nani? Fereol Obembe na foto na ngai. Nalobi lokuta na yo, Fereol Ebembe aya kosenga baexcuse. Ba grand doki mosusu oyo nayaka kongbata ezalaki nani? BKM Bensa Bilal, akosala bafoto montage. Nalobi lokuta na yo, okolongola yango. Esikoyo asuki wapi? Esali sikoyo boye effet choc en retour. Akomi sikoyo kokenda kopwata sikoyo nani? Kopwata sikoyo Gervais Birangi. Akomi komona sikoyo ke Gervais Birangi, tata na ye azalaki moto ya système. Akomi obimisa sikoyo ya foto ya nani? Ya tata ya Gervais Birangi oyo babengi nani? Général Mabika. Bato wana oyo bakanga bamboka, bato oyo babomaboma bato, bato oyo baza baassassin, bango wana bagénéral Mabika wana. Donc tokomi na ère du Verseau, tokomi na ère ya autonomie ya bato. E nayaka kongbata lisusu nani? Edimi Nkai na bavideo na ngai. Nayaka kongbata lisusu nani? Isidore Ayatonga, antenne ya bandimba oyo nayebisaka bino, antenne ya bandimba, moto alokuta, moto alokuta monene oyo atikala kozala jamais porte parole ya Jean-Marie Michel Mokoko. E moto alokuta oyo anena lokuta ntongo, midi, pokwa, ayi koloba nini? Ke Jean Dominique Okemba azosala coup d'état na ye na bateke. Soki otuni ye ke wapi bateke yango, pesa bakombo ya bateke yango, asuki kaka. Moto alokuta na lokuta, mosala ekonena lokuta. Botala sikoyo Jean Dominique Okemba, bakomona ye sikoyo wapi? Bakomona ye na kati ya Sénégal, epai ya kozwa bakisi kuna ya balion kuna na Sénégal, na nsima nani? Na Sassou Nguesso. Boti kokosaka, boti kokosaka bino bandoki, bino bana oyo batata na bino na bamama na bino bainisia bino na kati ya sorcellerie. Donc yo Edimi Nkai koya koloba te ke non, sorcellerie, sorcellerie ezali yo moko. Nani ozali modèle nani ya sorcellerie ndenge ozali wana? Parce que oza moyibi ya bavideo ya Clarisse Akwala, oza moyibi oyo osalaka bafoto montage, oza moyibi oyo osalaka bavideo montage. Ndenge ozali wana, bosuki, bozali ya kosuka. E bakarte nyonso basi babeti yango. Eso boke sikoyo na le 16 juillet 2022 na chaîne oyo ya pasteur Numazalai, bokomona sikoyo témoignage oyo Rostel Bako asali, bokocomprendre sorcellerie ezali nini, bokocomprendre sorcellerie ezali nini. Bandoki ya Congo babimi na polele, babimi na mpwasa. Bandoki ya Congo, bafossoyeur babimi na polele, babimi na mpwasa. E tolobaki nini? Tolobi ezali direction sud, ezali direction sud. Yango sikoyo ebimi na polele, ebimi na mpwasa. Direction sud mpo na nini? Mais parce que la mer ezali kuna. Bato ya Congo Kinshasa bango moko balobaka, balobi biso tokendaka toujours kokanga bakisi na biso kuna na Pointe Noire, kuna kuna na Pointe Noire kuna. Bato ya Congo Kinshasa balobaka yango, ezali na Pointe Noire kuna oyo bamarabu bazali, ezali kaka na Pointe Noire kuna oyo makambo nyonso tu oyo bakanga oyo balwemba na ngbati lisusu balwemba. André Rodriguez Lwemba, sirene monene na bafoto ya Clarisse Akwala. Rodriguez André Lwemba, Lwemba Rodriguez André, sirene monene, sirene monene. Bokendaka komona ndenge nini Lwemba Grace Lwemba akenda kolongola bilamba na nini, na drapeau ya Congo ya vert, jaune, rouge ya poisse na poisse. Après toyaka kongwata nani? Toyaka kongwata sikoyo sirene kafumbuka, sirene oyo babengi nani, Olga Musutu Misutu, oyo sikoyo boye femme de nuit oyo ya nani, ya Bernard Renard. Ezali mpona basala nini? Mpona bakenda kobebisa misala ya nani, ya Lema Banku. Edim Nkai, mosala na ye ezalaki nani? Akenda kobebisa mosala ya Lema Banku, akenda kobebisa mosala ya Norba de Paris. Norba de Paris asalela bango video ya 3 heures du temps, abimisa Bernard Pongi Renard na mpolele na pwasa, abimisa Edim Nkai na mpolele na mpwasa. Sorcellerie ezali na kati ya badiaspora, ezali kaka même sorcellerie oyo kuna ya Congo Brazzaville wana eye te na kati ya badiaspora. E awa sikoyo bontene na bango eza banani? Bedim Nkai, babernard Pongi, Gervais Birangi. Bazokosa bino ke non, bango sikoyo bakomi bato oyo bakomi kotanga Bible. Omoni bato ya lokuta, bafranc maçon, batata na bango batika bango na kati ya bafranc maçon, na kati ya franc maçonnerie, na kati ya franc maçonnerie ya lokuta. Etango sikoyo boye bango basali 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 bondoki, esili. Après bajo Curtis bakomi kopakata ba Jean Lewis bazalaki na ba Bernard Pongi na ba Olga Musutu. Basuki wapi? Botuna nani bango bosuki wapi? Na Jean Lewis na Bernard Pongi basuki wapi? Jean Lewis na Olga Musutu Misutu basuki wapi? Basirene, basirene Olga Musutu Misutu wana, mwasi ya moyibi, mwasi ya poisse, poisse na poisse, mwasi ya poisse na drapeau kopola, Union des sorciers Congo. Bokoyeba bango toujours nini? Basalaka du sur place, basalaka du sur place. Bakokende jamais kopesa bainterview te te, basalaka du sur place. Donc antenne oyo ya kati ya diaspora oyo batia, oyo alia parrain na ye Fai Monama alias Bitumba, adui sikoyo, adui sikoyo choc en retour, akomolela. Bokanisa te ke moto akoki kosala 40 ans, 40 ans kaka ye moko. Non, aza na baassocié na ye na kati ya badiaspora. E moto oyo akosimba bakisi yango nani? Ezali bapygmées, bapygmées nyonso tu ya Congo. Sassou Nguesso azwa bango na otage. Moto oyo azali na nsima na ye wana azali pygmée. Nkombo na ye nani? Jean Dominique Okemba. Bokenda kotuna wage makambo oyo nazoloba oyo. Botunaka wage akele, botunaka wage akele, wage akele akoyebisa bino makambo nyonso. Bokenda kotuna Rostel Bakwa, akoexpliquer bino sorcellerie ezali nini. Aexpliquer yango na ekola chaîne ya pasteur Numazalai. Bokenda kotuna Israel Numazalai, bokenda kotuna, azali mwana oyo abotami na kati ya PCT, akoyebisa bino PCT ezali nini. Bokenda kotuna Bob Ebaka, abotami na kati ya système wana ya ba ya, ya, ya bamilitaire wana, oyo ya comité militaire du parti, abotami na kati wana, ayebi makambo wana. Ebokenda kotuna Norbert Dabira, akoyebisa bino ke banani wana bato babinaka Kongo eza banani. Bakarte nyonso basi babeti yango. Bokenda kotuna BKM Bentsa Bilal que général Mabika azalaki nani. Bokenda kotuna Ardos Masamba que commandant Zaza ezali nani, ke banani bakobuka bako, bako bato na kati ya, bakotuta bana na kati ya beboka. Bokenda kotuna Ardos Masamba. Badossier nyonso tu, badossier nyonso tu esi ebimi na polele, ebimi na mpwasa. Badossier nyonso tu basi babimisi yango, badossier nyonso tu basi babimisi yango. Maintenant bino bokokende kotuna Jacques Sokuya mpo na nini général Adwa akomaki kokufa. Firma yesa ayebisi bino na polele na mpwasa, alobi tokolia bango, tokolia bango. Bomoni bien ke makambo oyo Firma yesa alobaki ke biso tokolia bana oyo, me bana yango eza banani? Ezali ba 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 ba, ba, ba Parfait Kolela, génération ya ba Parfait Kolela wana. Parfait Kolela mosusu awuti kokufa, no Albert Onyange. Donc ntango Firma yesa koloba wana na kati ya Owando wana na mars 2021 wana, oyo basi bazali wana, bato bazali wana na kati ya Owando, basi wana tu mpe basi ya bandoki bazondima makambo wana. Maintenant bozomona sikoyo boye Albert Onyange akokufa, mais ba déjà basi balobaki déjà, balobi ke bino, biso tokolia bino, tokolia bino, bokomela mai na kanya. Basi bayebisaki yango déjà na Jean-Jacques Yombi Opango, basi bayebisaki bango yango. Parfait Kolela, Albert Onyange, basi bayebisaki bango yango. Elekanaki kaka wana na kati ya Owando wana. Tozali na bandoki, tozali na bato baliaka bato. Maintenant bato bayaka, babima awa boye mpona koya koloba ke Clarisse Akwale asalaka na Sassou Nguesso. Nasalaka na Sassou Nguesso wapi? Kote bino oyo batata na bino basacrifier bango, batata na bino baboma bango, batata na bino baassassin, bautiliser bango na UPADES, bautiliser bango na batiati Mabiala. Yo Bernard Renard, oya kokosa makambo. Lobela biso nani sikoyo boye? Général Mabika, lobela biso général Mabika azalaki nani? Bato basalaka baanalyse à deux poids deux mesures, bato bayebi kaka le nord et le sud, bayebi kaka le sud na le nord, bayebi kaka la France, la France, la France. Bato basala, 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 basala baguerre, bomela, bomela, bomela bafarata, boyoka te ndenge Bob Ebaka ayebisaka bino. Bato ya lokuta. Sikoyo tongwati bino, sikoyo bino bavampire. Alors so toleki sikoyo na Wilfrid Onyami, moto asala politique par procuration, moto akoutiliser combattant, combattant awuta kokufa. Wilfrid Onyami na parrain bazo utiliser combattant wana mpo na afinga Clarisse Akwala, badu choc en retour. Wilfrid Onyami, Wilfrid Onyami, fongola mbanga, fongola mbanga, osala bavideo. Okokenda kaka koutiliser sikoyo moninga mobali mpo na aloba na nkombo na yo. Balâche bino. Bokanisi ke yo Wilfrid Onyami, yo kasi bato bayebi te ke bino boza batetela. Bino owuta na RDC, boza batetela. Yo Isidore Ayatonga, yo kasi bato bayebi te ke bino boza batetela. Bino boza bapeuple sawa, bino boza bainfiltré na kati ya Congo. Esiko makambo na bino nyonso tu ebimi na polele, ebimi na mpwasa. Bino bandoki, bosalaka politike te, boutiliser kaka mo oyo biso tozosala baélection. Boutiliser ke bobatamaka na nsima ya mo oyo élection, bobatamaka na nsima ke biso toza na kati ya démocratie. Quelle démocratie? Norbert Dabira asa abimisi bino na polele na mpwasa. E bino bowuti oyoka sikoyo boye eh, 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 ndenge nini Landry Ngwemblem awuti koloba, alobi oyo ezali ba frère de lumière ya ndenge nini? Alobi ngai na na soni ya kozala franc maçon. Oyo ba frère de lumière ya ndenge nini azoloba ekola azia na TV? Landry Ngwemlem alobi ke oyo eza ba frère de lumière ya ndenge nini? Oyo oyo bango balobi ke bango baza ba franc maçon nde kuna bandoki ba, ba bakobatama na nsima ke biso tosala eh, franc maçonnerie. Mais franc elingi oloba franchise. Est ce que bino boza na kati ya franchise? Bozalaka na kati ya lokuta, boza na kati ya sorcellerie, bobatama na nsima ke biso toza ba franc maçon, franchise franc maçon. Est ce que bino boza na kati ya eh, bosolo? Boza na kati ya molili, boza na kati ya lokuta, bobatami na nsima wana ke biso Lions Club, eh, biso toza na kati ya Lions Club, eh, biso toza na kati ya franc maçonnerie. Lokuta, bosaka sorcellerie. Esikoyo bondoki na bino na 2022 awa, bato nyonso tu bamoni yango ndenge ebimi na internet, ndenge ebimaki deja na 2021, ndenge firme ayesa abimisaki bondoki yango nyonso tu na polele na mpwasa. Awa sikoyo bawuti olia nani, eh, Albert eh, eh, Onyange. Après bato ya ndenge wana baloba ke biso tozosala démocratie. Bino bozali, bino boza baguerrier, bino bozali bato oyo bobomaka bato. Wilfrid Onyami, ozoyoka? Bino boza baguerrier, bowuta kuna na RDC, boza batetela. Donc boyi kobatama na kati ya Congo wana ke biso toza bambosi, biso toza bambosi. Boza nani? Batetela. Boza nani? Baguerrier. Toyebi sikoyo parcours na bino. Eza na moto moko asaka politike na kati ya Congo wana aza te. Banda na Yulu, eza na moto moko oyo asala politike na kati ya Congo eza te, aza te. Yulu akobatama na nsima nini ya basutane e bazalaki complice na liwa ya Lumumba. Yulu ango wana, 2 ans après babeleli kuna ke Yulu a tout volé. Boti kokosa bato. Esikoyo Landry Ngwemlem abimisi bino ba franc maçon nyonso tu. Oyo biso toza bato ya Lions Club, oyo biso toza bato ya Loge de Paris, oyo biso toza so bafrère eh, maçonnique, baapprenti maçon. Bino tu, Landry Ngwemlem abimisi bino na polele na mpwasa. Bozali bandoki, bopumbwaka na butu. Livre yango oyo basi bakoma deja, livre yango oyo basi bakoma deja, ndenge nini banoir ba, ba babimaka na butu, ndenge nini ye Gilbert oyo boye ye moko akosala yango, abimisi. Eza lokola eh, eh, Evra nango, Evra nango abimisi liste ya business oyo bakosala na kati ya badiaspora. Amitina ye moko na kati, alobi: nga Evra nango nakosala business awa boye na kati ya badiaspora na politike oyo eza na kati ya Congo. Ati liste wana tu, Roland Levini tu oza na kati wana, Roland Levini tu aza na kati wana, Armand Monjono aza na kati wana. E Armand Monjono aye koloba nini? Alobi biso tokobimisa bino tu na polele na mpwasa. Asa abandi deja no. Armand Monjono asa abandi, asa asimbi guitare na ye, asa abimisi bango nyonso tu, bandoki tu. Banda na nani? Banda na Radio Forum, Radio Forum oyo na se atoto kuna ezanga bacharnier, ezanga na se atoto kuna te. E Roland Levini to akoluka nini? Akoluka azala député ya Lopulu. Bacharnier ezali kuna, bacharnier eza na kati ya manzakala. Donc ntango tolakisaka bino ke botala, bavampire bazali awa, bavampire bazali awa, bavampire bazali awa, bavampire oyo totangaka na bakombo, banda na Gertrude Malalu oyo akenda kolia Gervais Mbumba, asuki wapi? Adui choc en retour. Akeya kosala nini? Akolongola bilamba na miso ya bato. Adui choc en retour. Ye Gertrude Malalu adui choc en retour. Oyo akokosela mwana bato makambo kuna oyo Gervais Mbumba atindeli ye mbongo afuta billet ya kokosa ke baviole ye. Baviole ye wapi? Ozwaki mbongo anga na mpona okende na Canada, mais no okoma okosa ti baviole yo. Sikoyo ozwi choc en retour. E na nani? Na mbanda na yo Fai Monama. Na mbanda na yo Fay Monama oke kolongola bilamba, ba film ezali na Brazza Paris Info, ba film ezali wana oyo kolongola bilamba pona Gervais, Gervais Mbumba azotinda eh, azotinda message que botala ndenge nini ye azolongola bilamba ni bongo ye ayaka kolongola bilamba na ndako na nga akomokosa omoni okosuki ozwi choc en retour. E sikoyo baedimi nkayi sikoyo bango wana nde miyibi ya mingbele na la, na la nuit du poule bakoyibama makayabu bamingbele bambisa kokauka banguluyaka bamfumbwa bapondu tu bakoyiba kuna miyibi apres bakwei sikoyo na bavideo ya Clarisse Akwala nalobi bosuki bavideo ya Clarisse Akwala eza na kati ya ndako na ye bavideo ya Clarisse Akwala ezali awa donc eza buzoba na bino oyo bino osalaka wana te bosuki ndenge bozali wana so boyebi sorcellerie te bokanisi ke sorcellerie ezali Clarisse Akwala moto abimisaka mo sorcellerie yango oyo yango oyo oyo bazokoma sorcellerie na nani na Gilbert oyo ye moko akosala sorcellerie kuna na kati ya Côte d'Ivoire. Bandoki bosali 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 kindoki na bato apese te bosali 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 kindoki na, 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 na gouvernement lokuta moyibi bosali bosali bobomi bobomi bato na batati mabiala na upades ya lokuta na pese te ya lokuta ale boye na badiaspora ke bato baloba te lokola ke ezali pese te moto asala asala internet c'est comme si ezali upades moto asala internet ezali lokola e, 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 e ezali bavampire bacyber vampire moto basala internet bandoki ezali olga mosutu misutu moto basala internet etango Clarisse Akwala abandaka abandaka bino bozalaka te bayaka noki noki na internet bayaka noki noki na internet ntango Clarisse Akwala abandaki mpo na kosala biloko na ye bino bozalaka te bayaka noki noki na internet bayaka noki noki na internet ntango Clarisse Akwala abandaki bino bozalaka te e bino bokanisi ke ezali bandoki moto batiaka moto mayele na kati ya bongo ezali bandoki moto batiaka bato mayele na kati ya bongo bongo so batata na bino bazalaki baassassin batikeli bino kaka eh, kosuse makila ya bato ebokanisi ke batata ya bato nyonso tu bazalaki baassassin te balingi baya koyiba baenergie ya Clarisse Akwala mpo na sikoyo bakende kobalusa yango ke Clarisse Akwala asalaka na systeme wana mpo na babanda koutilize eh, eh, energie ya Clarisse Akwala. Nalobi lokuta ekosimba te. Clarisse Akwala nkombo na ye Clarisse Akwala aza na nkombo ya tata na ye Akwala e tata na ye akosuse mi akosuse makila ya bato te tata ya Clarisse Akwala akosuse makila ya bato te mpo na bino bozwa sikoyo nkombo ya Clarisse Akwala bokende kobalusa yango mpo na bato babanda komona ke Clarisse Akwala asalaka na systeme wana te boyoki Clarisse Akwala asalaka na systeme wana te e bato basalaka na systeme wana bayebani ezali banani ezali ba BKM Bensa Bilal ezali banani ezali ba Bernard Pungi ezali banani ezali ba Gervais Birangi eza banani eza ba Joe Curtis eza ba Olga Musutu eza ba Jean Lewis eza ba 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 ba, ba Ferreol Obembe balia na Gabon balia na Congo ezali ba parrain ezali ba fai monama wana bato ya système boyoki botiki botiki bato baza na kati ya systeme bokomi oya kolanda moto akosala makambo nde mosusu mpo na sikoyo boyiba baenergie na ye lokola bino bomesana koyibaka baenergie ya bato bandoki oyo bakoko na bino bakoko ya Clarisse Akwala bango yango oyo baza na kati ya bamusée awa boye baetudie ke bango e Clarisse Akwala akenda koetudie ke bakoko na ye e bakoko na ye moto akenda kopesa boyebi kuna na epa bafaraon e bosuki e bolingaki sikoyo na esprit na bino ya mabe wana esprit ya, ba, ya bondoki bakoyiba baenergie ya Clarisse Akwala mpo na bakokosa bato na mokili mobimba ke Clarisse Akwala asalaka na systeme wana bosuki Clarisse Akwala komona ye Clarisse Akwala boyoki Clarisse Akwala komona ye Clarisse Akwala. Bino ba Luemba, bino ba Luemba oyo bokanga kuna, bokanga kuna na kati ya Pointe Noire, esika mpusi sango abimisi bino na polele na mpwasa. Meno bino bato boyaka na la mboshini, bobanda nani kozwa basi nyonso tu ya le sud oyo babala eh, oyo babala bamboshi eto bobanda deja na première dame oyo babengi ye nani, Chibota Antoinette Sassou Luemba, boloba ne adivorce na Sassou Nguesso. Bokamata basi nyonso tu ya bakongo babanda kodivorce avant nani bobanda nani kobuka lokuta, avant nani bobanda kobuka lokuta bino bato ya système. Nturu azalaki moto ya système, Ado azalaki moto ya système, bango nyonso tu baza bato ya système. Banjo Mathias bazalaki bato ya système, ezali système na kati ya système, sauf tata ya Clarisse Akwala. Boyoki ba Gervais Birangi, batata na bino bazalaki bato ya système. Bernard Renard, batata na bino baza bato ya système. Union des sorciers Congo, boza bato ya système. Boti kokosa. E sikoyo tokomi sikoyo na ère du verso, na ère ya face à face, fara fara. E sikoyo bosuki, bolinga koyiba ba énergie ya Clarisse Akwala mpo na kokende kokosela ye makambo. E bosuki ndenge bino bozali wana. E sikoyo makambo na bino ebimi na mpolele, ebimi na mpwasa wapi? Na likolo ya chaîne ya Pasteur Numazalai oyo Rosel Bakwa abimisi na mpolele na mpwasa. Efai monama ndenge ozali wana, ozala kosuka ole parrain na yo na kaka na kati ya lokuta na yo oyo okenda kotala ba marabu. Ndoki mosusu ya monene eza nani? Ezali Roland Levin Nitu, celui qui nous tout akenda kotala, akenda kotala ba, ba marabu mpona titre oyo oyo bapesa ye ke yazala kuna na kati ya lopulu. Bosuki okwa babasi mosusu oyo babimi ke Emmanuel Manena, so Manena, so Manene, bamosusu babimi ke bango nkombo na bango ba, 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 ba Stella Lutaya, oyo ba Flavi Luya, oyo Isabelle Nkunku, bango moto bakanga kuna na kati ya lopulu. Boti kokosa bato, botikala kosala politike na kati ya Congo te. Esikoyo ekomi clair, bato tu bayebi ke bino bosalaka politike te. République du Congo batika kosala yango te. E Jacques Sokuya asalaka kobimisa makambo na bino tu na polele na mpwasa ya système wana. Ye aki na garde républicaine, abimisi makambo tu na polele na mpwasa. Boti kokosa, bavideo ya Jacques Sokuya ezali wana. Jacques Okuyal abimisa makambo tu na polele na mpwasa, ndenge nini bakataka bato, ndenge nini baliaka bato, tu asa abimisa deja. Donc bino okosa bato te. Bosuki, bosalaka politike te, bosalaka sorcellerie. E bino ba, ba cyber vampire, bosuki. Yo Wilfried Onyami, osuki na politike ya lokuta. E bato bavanda kuna na likwala kuna, bawuta wapi? Baza bakatange. Donc boti kokosa bato, bokokosa bato, bokokoka lisusu te na ère du verso oyo. Bokokosaka bato, bokokoka lisusu te na ère du verso. Bandoki, bandoki babimi na polele, babimi na mpwasa. E soki omoni, soki omoni likita bandoki, esengeli obelela, esengeli oganga makasi. Awa sikoyo tozogangelaka bakombo na bango, ba cyber vampire babimi na polele, babimi na mpwasa. Awa sikoyo Rosel Bakwa abimisi bango tu na polele na mpwasa le 16 juillet 2022 na likolo ya chaîne ya nani, ya Pasteur Numazalai. Rosel Bakwa abimisi makambo nyonso, afongoli mpoke nyonso tu eyo fai mona mosuki bato ya système, bato bakende pa banganga mpo na koluka lupemba, basuki. Bosuki ndenge bino bozali wana, bosuki. Edim Kayo osuki, Bernard Renard bosuki, bosuki. O makila mabe, o makila mabe, Laurent Louise, bandoki. O Luta ya Ngoma, o Flavi Luya. O oh, André Rodriguez Luemba, o oh, Olga Chemin alias Musutu Misutu, o oh, Gertrude Malalu, o Corina euh, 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 Corina so Karina Itula. Bosuki ndenge bino bozali wana, bozala kosuka bandoki. Bandoki babimi na polele, babimi na mpwasa. Bosuki, bozali wana, bozali kosuka, bosuki. E Sassou Nguesso atika kosala politike na kati ya Congo wana te. E Sassou Nguesso azali ye moko te, aza na nani? Aza na Antoinette Tshibota na ba Blandine bazali wana. Baokosaka bato. Ignace Ngani azali wana, bazokosela mwasi yanga na makambo komona na ye nani? Emilienne Mwebara. Emilienne Mwebara abimisi bango na polele na mpwasa. Osuki Ignace Ngani. Eyo Isidore aya tongo, osuki na lokuta na yo. E bakisi na bino nyonso tu epoli, ezala kopola. Bandoki, bandoki ya Kongo babimi na polele, babimi na mpwasa. Bakisi na bango nyonso tu eza na kati ya barond-point nyonso ezali ya kopola. Basuki, bakoma obima na polele, bakoma obima na mpwasa. Bandoki.